Mbote pe boye malamu na sangolo bino kotalinga bengo ngebeti ya mokolo ya lelo jeudi 19 avril 2018 sima tango nde bokozwa ba détail nyonso. Tokofunga sangola bio na ngambo ya justice na koloba ete président ya Fédération congolaise de football Fekofana Mkuse Costa Omar pe baninga na ye mibale ya fédération oyo bakangama ki bazalaki libéré mokolo ya jeudi 19 avril 2018 elongo na secrétaire général au sport mwana mboka Batelemi Okitongonga esilikobeti. Sima ya mokolo moko na ndambo ya bokangami na parquet général ya Matete na ba service ya Luzolo Bambi conseil spécial ya mokonzi ya mboka na matière étali lutte contre la corruption, blanchiment des capitaux et terrorisme. Kiriobald Binamungu, Roger Bondebe, respectivement vice-président FECOFA en matière de finance, et premier vice de la Fédération congolaise de football association FECOFA Namkouse, et l'ongona secrétaire général au sport Barthélemy Okito, Bango Bazaki Bongo libéré mon jeudi 19 avril 2018, Sima Yakoyoka Bango Kolandisama na infraction Oyo Ezaki en charge na Bango. Il y a des tournements de fonds publics liés aux activités sportives en République démocratique du Congo, Mingi Penza, Yamakambo et Talindembo École Congo démocratique. Bongo Yakoeba Ezali était Constat Omari Selemani Oyo, Azali président de la Fédération congolaise de football association Oyo Pe Azali Kokangama. Et l'ongona 3 membres Oyo Baouti que vous allez libérer. Yepe Batika Kie Bongo Mokolo mercredi 18 avril 2018. Na raison Kakase Moko ya santé. O ezali malamu te bongo kolandisama ba source mususu etalisi ete ba service ya Luzolo Bambi ba monaki ba infraction wana te na charge ya Constant Mari lisusu esengeli boye ba ete mwana mboka Amos Mbayo oyo azali président ya comité olympique congolais bazali koluka ye kutu moto oyo nyonso akomona ye esengeli aye ba bongo kosunga justice po baye bakokanga ye kutu pona moto oyo akokanga ye bacheli ye somme ya $2000. Kasi bato oyo nyonso bazali libéré bakoki kobima nanu mboka te sans décision ya justice. Dossier oyo etikali nanu à suivre. Ngonga ebeti Mwana mboka Mbondi ya Mbondi oyo azali bongo porte parole ya mouvement ya libération du Congo MLC ya siliko beta ngonga kolandisama na lolenge oyo PPRD asili bongo kotanda ba drapeau na bango na ba poto ya SNEL oyo zwami na ba balabala ya minene ya ville ya Kinshasa pe na ba ville msusu ezwami bongo na RDC ngonga esiliko beta maipa Pierre Pembele. Ba drapeau oyo PPRD matisi ezali kolakisa banditisme public et populaire. C'est du banditisme politique. Oyo Chadari a memi ango na espace politique ya RDC. Ba poto ya SNEL ezali à l'État. Il est strictement interdit na mibeko ya mboka ete parti politique moko et se servir na ba patrimoine ya l'État po yango et ça la mosala na yango. C'est interdit. C'est une violation flagrante de la loi. De 2. Kimbutazo bunda wa kolongola ka ba salité na ville entre guillemets. Mais épaissi salité na ville. Considérons aujourd'hui UDPS, UNC, MLC, tous les partis politiques balobi bon, lobi biso pe na butu to loka ndenge pe perda loka ki na butu ko tia ba drapeau na ba poto ya minda, la ville de Kinshasa deviendra comment? Et puis, tokotouna na kimbuta. Makambo ya boya kotika yango pourquoi? Sauf qu'ils allaient ba parti mosusu. Ils allaient interdire. Topesi PPRD 6 heures de temps. Lelo lobi na tongo ba drapeau na ba longola yango na lombango. Ndenge ba tiaki na butu ya lelo ba longola yango. En dehors ya salité na ville. Ça c'est koluka kopesa bato kanda na katina espace politique. Ça, c'est vouloir se constituer en parti-État. Ata MPR à Salaka Boïté. Il ne leur est pas tout permis, ces gens du PPRD. Et Sengeli, procureur, Atia Chadari Mamboko, pour usage abusif du patrimoine de l'État. Par poto, on est allé à l'État. Il y a SNEL, Société à Congo. Et allé à PPRD. La SNEL a été créée, le PPRD n'existait pas.
kaka na oyo etali bongo ba drapeau ya PPRD basilaki kotia bongo na banzela kuna na mboka Butembo na Nord Kivu bilenge eteni wana batelemaki na tongo na kana makasi kolongola ba drapeau nyonso esilaki kozoma bongo na bapoto ya SNEL na eteni na bango ngonga esili kobetama lisusu pa ya Piris Pembele. Eloko nini eleki na Butembo na tongo ya lelo? Sango eza na Butembo eza kaka moko ezaki na ba drapeau ya PPRD na FDC parti donc ya majorité ni bale wana bazaki basi batie ba drapeau na bango ezaki tondi na ville kiaki yango na ba photo ya société d'électrification ba kombo nango STS. Alors ba opposant bandaki komenacer ko bakeno bango pe bakokele kotia ba drapeau na bango na banzete wana ya oyo komema lutiliki le bon tangu ba menace koma ba presser koma ki ebele batu ya PPRD babandaki kobimisa ba mwa drapeau mike me batika ki ebele maire de ville tangu amona ki presser mati na ville po ba opposant nyonso notamment ba parti opposition MLC UNC FCD KML D7 Nyamwisi na ba parti misusu ya G7 babandaki koloba bake bango pe bakotia ba drapeau na bango kutu na moi kaka na bapoto wana po PPRD na FDC bazaki basi ba vair ville pendant que toza na période ya campagne te yango wana maire de ville Mbusa Kanyamanda akomelaki bato ya majorité mokanda koloba keno babimisa ba drapeau na bango na bapoto wana ya courant bato ya majorité boyaki mokano wana après 48 heures nde ba groupe de pression tondi na ville lobati ke note bo biso pe tokotumba nde ba drapeau wana na kotumba ba photo po eza ya nzete le butu ya lobby donc butu ya lobby kola mokela lelo jeudi bato ya PPRD bayaki na butu na bato na bango babinisi ba drapeau mais na makambo côté ya opposition bango basepeli balobi ke non eza bien pour PPRD ayoki pression na bango bangi pression na bango ko babinisi ba drapeau na bango na FCC côté bato PPRD balobi ke non ezaki kaka makambo na bango ya cuisine interne eza likambo kolobela na balabala te mais ba drapeau nyonso ya majorité présidentielle ezaki esi etondi na mboka Butembo esi olongolami depuis butu ya lobby mercredi kolamokela lelo jeudi. Merci. Totikali kaka na politique société civile ya Beni bazali dessus suite ya rejet ya monsieur défiance contre ministre ya défense Crispin Atamatabe mukolo ya lundi 16 avril pambate esengelaki na ye akoka bongo kozongisa biyano na mituna oyo bapesaki ye na tina na oyo etali bongo massacre ezali kosalema na mboka Beni mbula mine yango esi kokoka ngonga ebetami epa ya Yannick Mulengu. Et salaki bango pasi makasi société civile ya Beni mokolo ya lundi 16 avril 2018 si maya rejet tope kobwakisa motion ya défiance contre ministre ya défense Atamatabe kozanga ko examiner motion ya défiance président Albert Kambole a bandi été ezali na complicité tope négligence na gestion ya insécurité oyo ezali kotungisa population ya région yango epesaki pasi makasi kotala plus de 4 ans mobimba bato bazali kokufa pe kobunga soki basenge na ministre ya défense kopesa explication liboso ya peuple oyo ezalaki représenté na assemblée nationale kasi examen esalemaki te ezali kofinga tope kobwakela 1600 personnes soyi oyo babungisaki bomoi uta le 2 octobre 2014 député Vicky Katumwa a kotisaki motion kasi balobelaki yango te na ordre du jour pour na député Vicky matière oyo babengiselaki ministre ya défense na parlement ezali kotalisa secret défense pe esengeli te ezala debati na esika ya bato nyonso bongo mokolo ya mercredi ba femme kowuta na organisation nationale ebele bakomelaki président ya assemblée nationale obemina ku memorandum wapi batalisi kanda oyo bazalaki na yango sima ya kobwakisa motion ya défiance B'intérêt politique et comme dominer b'intérêt public. N'engo ba moment ba mituni. Et sengeli bato ba kufa combien pour parlement et ça la mosala na yango. Ngonga ebeti.
Na basango ya société ba passionné ya entreprise ya l'état DGDA ex Ofida bazali bongo kosenga salon na bango ya 8 mois o bazwana ntepe bazali kotomboka makasi na oyo etali bongo cotisation ya INSS oyo bakondi ya DGDA bazalaki kokata bango tango bazalaki nanu actif na kati ya mosala letu masiala abekisimo biso tosali na entreprise oyo ba mosusu 40 ans. Bamousous 50 ans même. Depuis 2010, token de retraite, UNSS a olinga ko prendre biso en charge parce que l'OFIDA a conversé ba cotisation na biso na UNSS te. Ba autorité OFIDA ba ibamba onyoso wa. Balia. Tango l'OFIDA s'est transformé en DGDA, ba konji ba sali mikanda. Po ba avantage na biso nyoso ezalaki na OFIDA token na yango na DGDA. Avantage des MISAT, pension de retraite, soins médicaux et frais pharmaceutiques, plus les frais funéraires. Ministre a commis Mokanda à l'ongolika pension de retraite. Atiki, avantages sociaux, c'est-à-dire soins médicaux, les frais funéraires. Dans l'hôpital, vous avez soins, c'est-à-dire que la kaka sikaboye biso tokufa nde ba frais funéraires. Alors avec les autorités comme ça on va commencer de continuer na bango ndenge nini quand on bibi la retraite tozoko zo mbongo na biso ya retraite très bien sans problème. L'époque il y a deux rugues za magera et sika kaka mwana oyo Congolo mal à l'aise Congolo Kabila comme on est bapesa kuna matadi mal à l'aise et sika le ngwela matadi ya yawa mbala moko makambe changer mbongo na biso ngiso kufuta biso te le matadi pe babengana ye comme on est mal à l'aise Congolo Kabila ye moto a cassé mbongo na biso 8 mois yangoyo azobanga mutu te même deux rugues za magera azomone pamba même ministre de finance azomone pamba azumbongo na biso président de la République Kabila azomone pamba lokola ngana zali sinistre ndako ya kofutela na futa nini babwaki nga libanda na kolia nini na kofuta mai nini mwinda nini boyebi condition ya mboka na biso ndenge ezali bana oyo toza kobokola bana ba classe Minerva le moyen zali soute bana bafani na ndako Nangaba mususu ba mama ya wenze ya parking Kipemba ozo mbongo na commune ya Selemba batomboki makasi mukolo ya lelo jeudi 19 avril 2018 pambate la police ya kibongo kobenga na bango po etende ko mobali moko asilaki kosomba lopango ya mayalosi bongo esengelaki ye akoka bongo kocha portail na kati ya wenze ngonga esiko beta mepa ya Niki Mulego. Ba mama ya wenze ya parking Kimpemba na komini ya Selembao ba sutukaki komona la police kobenga na bango na wenze tina ezalaki ndeko mobali moko kombo eyebani te asombaki lopango ya Mayalos oyo ezali parcelle expropriée ndeko oyo alingaki etia portail na direction ya wenze na yango bazali kobenga na bateki nzokande wenze ya parking Kimpemba ebanda uta 1968 ba bourgmestre nyonso oyo baleka na komini oyo bakutaka wenze oyo kasi lelo wenze lingi kufa pona ndeko songolo na passe na motema ba mama bakimaki mbangu epai ya moko ya ba notable ya komini ya Selembao Abraham Menayame oyo azali pe président provincial ya PPRD Funa ayambaki bango pe akalmaki bango sima apesaki bango elaka ete bakolandela makambo oyo po ete bosenga ya ba mama ya Selembao ekokisama ngonga ebeti. Balabala ba Congo oyo ezo mbongo na commune ya Gombe ezali ya kobeba makasi bosoto poto pe mama ya mbula estondi kuna nzoka nde esika wana ba dépôt pharmaceutique ezali oyo batekaka bakisi pona ko bikisa bokono to pe ko salisa bato oyo bazui bokono esengeli te ezala na salite makasi bongonga esiko betama na bilili ya Patrick Lusala. Tozomi ana commune ya Gombe mingi penza na balabala ba Congo wapi ba dépôt pharmaceutique ezwama bato mingi bautaka tous les 4 coins ya RDC bayaka kosomba bakisi se awa
ya pasi pe kokamwa bosoto na bokolongono bwa nzoto evanda se esika moko bayokana po bosoto potopoto mai ya mbula esika ya kotia lokolo ezalaka te ezala velo moto motuka ata pe pusu ezali kosenga se banganga mpona koleka malamu situation oyo esi ezoba mbula na bambula balabala ba Congo ezalaka se boye elata elamba ya bosoto ata babongisi babalabala lokola bokasa avenue du commerce ba Congo batalaka yango atalisu te ezala bateki baleki nzela basi bamesala na yango kasi lokola bamesalaka na eloko ya mabete boyoka ndenge babetisi ngonga mboko tozalaka na bakonzi tozalaka na bakonzi bisika pena santé vandi santé ya bato un individu auti musika asali nzela pas même esali pas même 2 mois nzela esili oyo pena bakonzi baza kiliki bazoya na semka nzela pena bisika santé bazouta nzela pena boye c'est déplorable yaya gouvernement aza courant makambo elekaka na nzela oyo eza centrale ya bakisi na RDC dans déplaceau mais bisika kisi efandaka na bisika nzela yango ezali vraiment c'est déplorable mboka eza na nkita etonda bambongo me tozomona eloko te côté dépôt pharmaceutique ya bakisi jamais kozala na état oyo baloba la santé n'a pas de prix esika bakisi ezali kotekama mpona kobatela santé ya bato ekoki kozala boye te ministre ya santé ozali wapi oyo ezali bomoi to liwa nil pas ailleurs soki RDC te ngonga ebeti Pour la na basango ya culture Philippe Mutsambote Kapita ye azali bongo chercheur indépendant pe libre penseur azali kobetsa ngunga pona kolamusa conscience ya peuple noir mingi penza na ekolo Congo démocratique pona koyi bayeba penza kozwa esika na bango na kokumbela mokili na mikolo oyo ezali koya bongo ye azali ko démontrer yango na kati ya ba calcul ya mathématique ngonga ebeta mipa ya Nick Njuki mandepe saududi message ezaka ka moko tezwili yango na Bible na Romains 16:20 kuna balobi na biso ete mystère oyo bomba maka yango nde tolingi to bimisa na la face du monde cela étant toyebi malamu ete mboka na biso mokili mobimba eza na turbulence pona nini likambo ya sika fo ebima mais likambo wana ezali 70 ans ya Israël le 15 mai 2018 kozonga na le 22 mars journée internationale de l'eau ezokolakisa deja que mboka ya Congo yango eza ba enjeu ya mokili mobimba na kokende ya Israël parce que Bible alobi na biso était chaque 70 ans Esaïe 23 na 17 Nzambe a visitaka humanité et bikolo mosusu ekitaka mosusu emataka et ekolo wana oyo référence ba prophétie nyonso salamela ezali na Congo mais ba congolais bango moko baza ignorant ce qui te zwe mo kombo ya développement tokomona na kati ya développement en termes de chiffres kopesa biso 152 aux 8 lettres d'alphabet A B C D au classé yango selon ordre na 152 wana ekobimisa biloko mibale kaka 74 Jésus et 78 Kimbangu. Or qui est Jésus-Christ? Jésus-Christ a changé de fusil d'épaule. Lui dans Kimbangu et Kimbangu c'est le nouvel homme qui donne une nouvelle société oyo esalike ba indépendance ya na kati ya mokili na biso na kotala ndenge yango ezali histoire na biso ba dévier yango mais pour to rebâtir la vraie histoire comme a dit Lumumba soko laksa biso kaka ke mokili mobimba esalamela awa na RDC yango wana tozali kolakisa na kati awa ndenge Biblia apesi biso kombo ya Adam na Eve ce qui totali yango na ba démonstration eza kona Adam na Eve okomona eza ba principe moko epesi biso chiffre 117 wana epesi Dieu et Dieu va donner 39 epesi 117 oyo epesi biso na anglais January the 17th date ya liwa ya Lumumba mais ce qui totie yango na français toye kotia 171 mbala moko ekomi Joseph Kasavubu. Or qui est Joseph Kasavubu? Joseph Kasavubu eza non moko c'est vrai aza mokonzi ya liboso ya mboka na biso mais eza langage imagé ya Nzambe
pona alakisa ete mokili ya liboso esalamaki na mboka na biso. Na oyo etali religion prophétesse Mariam Nathalie Ngoy abeti singonga na kopesa message na peuple congolais était le 2 mai 2018 a prêter serment pour akoma bongo chef de l'état na yango asengi kimia na motonyo so na ekolo Congo démocratique azali bongo na micro ya Yannick Boulenge pe Rodi Luatu aye kopesa message ya kimia esengi to baete mokili mobimba ezali kozela biso et comme tant na biso ba africain nzela ya RDC mingi balembi mingi bazomi tuna toza wapi na mboka oyo esengeli boye baete eloko na eloko esalamaka na tango nango na yango na ye pona ko yebisa peuple congolais na esprit d'unité, esprit à équipe, esprit de famille to kata makambo na mukuse pona développement ya mboka na biso pe pona bolamu na biso na koloba ete élection ezalate po balukaka kosala élection soki boyebi mutu oyo akoconduire mboka te mais bino nyonso boyebi ngai nazali messie atan oyo nazali moko oyo azali adoré na ba 8 confessions religieuses nyonso mukolo entreprise soki aye batu nyonso basalaka intérim batikelaka mukolo eloko soki aye alors nazali awa déjà na kati na Congo yo olingi okoma chef d'état okopesa projet ya société nini ponga moko mukolo mabele mukolo mokili naza awa na ndenge le maki déjà après mandat ya président de la République chef Joseph Kabila Kabange balobaki ekozala temps messianique muntu nyonso ayebi yango temps messianique ebandaki déjà le 31 décembre 2017 mais na pesa ki bino temps pour bino moko bomeka komona soki bolingi ba élection to bolingi yango te na yango nazali ko prêter serment le 2 mai pour na kopesa bato nyonso kimia na lingi ete mukolo wana ezala mukolo ya esengo pour na mutu nyonso dans toutes les 26 provinces yango na sengi ete na ba 26 provinces nyonso matanga ezala te le 2 mai ebemba ta moko te ezala na kati na morgue moko na sengi na pona musala wana corps médical mobimba à partir ya lelo ba travailler pour ete esalema ndenge wana soki le 2 mai ebembe ezali na hôpital na yo na bino ba chef ya ba commune na bino équipe na ba hôpital bino ndo ko remplacer bibembe wana na oyo etali sport sima ya bozongi na bango na mboka équipe ya ASV Club azalaki bongo réussi et pa gouverneur ya ville ya Kinshasa pays oyo azalaka lisusu dirigeant kala na ASV Club André Kimbuta Yangu mokolo ya jeudi 18 avril 2018 pona ko féliciter bango pona oyo etali victoire pe qualification na Pointe Noire ye akobaki to pazwaki occasion wana ya kopesa bango mateya ete batikala bongo na kolos masi ya lokola ye baklanda makambo etali bakisite ngonga esili kobeta mapa ya Pires Pembele. Puisque vous avez prouvé que vous êtes capable de marquer 5 buts et vous n'êtes pas la binomote, puisque moi je vous trouvais déjà des incapables, maîtrise devant bois et zato mort. Il n'existe pas, mort n'est pas plus fort que Jésus. Il m'a pris une fortune. Il n'y a pas deux dirigeants, le seul, le premier sont là des témoins. Avoir donné des devises, le dollar, le franc belge à mort, c'est moi. C'est moi qui ai jeté de l'argent. Comme ça, pour que le basket reprenne le chemin de victoire, BCV Club, 100 000. Mais à l'époque, là, 100 000, c'est 4 maisons à Lemba. Ah oui, on a investi une fortune. Si vous, le joueur, tout part de vous, si vous décidez, parce que voilà, si vous décidez de ne pas aller chez ce monsieur-là, je sais que parmi les gens ici, il y a ces commissionnaires qui sont là. Si vous décidez de ne pas porter un sous-vêtement de ce monsieur-là, vos bas qui vont dormir là-bas, si vous ne le faites pas, et le soir, la veille ou quelques heures avant le match, nous nous remettons au Seigneur, nous allons gagner. Parce que Dieu est jaloux.
Il n'aime pas qu'on adore un maître. Après, on fait semblant de venir auprès de lui. Boti Kanzela. Vous allez voir que Togo Kende. Il est là. Il vient de me convaincre. On a la coupe, tout ça. J'ai mis 200 000 euros pour mort. Il est là. Toujours coupe du Congo. Toujours coupe d'Afrique. Les gens ne le savent pas. Quand j'ai vu la mise en scène du match aller, c'est du mort. Moi, je vous le dis parce qu'il y en a d'autres qui continuent à aller là-bas. Moi, depuis que j'ai rompu à l'Obana, au Sala, 1 an, 12 ans la vie. Parce que celui qui est dans moi, il s'appelle Jésus, il est plus fort que ma petite, ma mort. Totiki Ebonga na page promotionnelle Bolanda. Direction générale ya collège du réveil esengi na baboti nyonso baebai na bango batangaka na école na bango mingi ba finaliste baleka na lombango mpona kofuta minerval pamba te na mikolo zomi oyo etikali mwana nyonso oyo kofuta minerval te akosala ba examen te pe bakozala kaka libanda ya école etiami mokoloto direction générale Mesetarataka Mandefu Josué. Topé Guinée de bourgeois pouvoir à l'opposition. Bon à RDC Mondimba, nous avons Angola, nous avons une invitation spéciale pour la lutte contre le provenant. Dès la salle qui tournait en Angola, nous avons pu voir même si dans la Namibie, des rosons en Angola, des rosons en Angola. Tu vas comprendre que les produits cosmétiques ils ont même ça. Mais il y a un monde cosmétique à Zadi. Le cosmétologue le plus célèbre, Zamba Loposo, où il est PC Benga, Bango Moko Batu Bakona, qui n'a pas le cosmétologue esthétien le plus célèbre. Banda na Banda Moussa Nangai, Nazana Kukirate, inconvénients, conséquences, retour, aventurier, charlatan, apprenti, et belé contre le domaine cosmétique. Où va y avoir tout ma politique. Puisque cosmétique, c'est le principe de l'ango. Enveloppe na biso bato babatelaka yango soki opendre otobengi épiderme enveloppe ya liboso obebisi yango ya mibale wana ekozala sans protection la barouge batampon bacancer banduta ebanda kosakanela yo alors mpona tobatela poso ezosenga boya lombango na clinique ya docteur Guilain le bourgeois oyo ayebi mosala ya cosmétique ayebi valeur ya parfumerie epuis nazosala peine na bato baza na babouton produits appropriés pour les problèmes de taches, de points noirs, de quineux, ezali, de rubes. On s'en rappelle, on a eu obésité, comme déjà obèse. On a dit que les mollets, les bien et puis taille, les bien té. Tous les yamado, tous les produits à pierre, d'autres les bourgeois, le temps que professionnel, taille les bien. Oui, à mon niveau, souke katani et puis croissance na souke na cheveux à souke, na d'autres traiter ma cheveux malade. Topé Guinée de bourgeois pouvoir à l'opposition. Oh, oui vivre pour balou la reine à Milnok, Flat Hotel Moko na Kinkoli. Oui. Nani andimaki te ke un jour RDC ekokoma na ba Flat Hotel pe restaurant oyo ezali na ba norme internationale yango yo Flat Hotel restaurant Milnok oyo ezomi na balabala mwengi numéro 1 na commune ya Ntsele Kinkole Pêcheur ezo répondre na ba norme internationale ezali na espace vert pona kozwa mopepe ba chambre ya kitoko bien climatisée na kati ezali na ba mbetu très confortable télévision installation hygiénique pona kotanga kaka wana groupe électrogène pona assurance ya courant côté sécurité sans faute et soki wana te ezali pe lisusu na restaurant toujours na ba norme internationale cuisine ya libanda pe ya kati et simbami na ba cuisinier très expérimenté. Soki otie makolo na Flat Hotel restaurant Milnok okoposana ke ozali na RDC. Ezali pe na salle kitoko pona conférence na bino. Flat Hotel restaurant Milnok
ezwami na balabala Mwenge numéro 1 na commune ya Ntsele-Kinkole Pêcheur, référence maison communale. To prépare ma nyonso pour notre nyonso à l'aise. Olingi maboke, olingi musuni, olingi kayabo, olingi hamburger, nyonso yo sepela ezali. Mais minot elemele. Voilà, biso toujours prêt pour nous recevoir yo oza mundele, yo oza mutumwendu, yo oza africain. Parking où il faut recevoir à plus ou moins 10 voitures. D'abord, ils en ont pour la discrétion et puis de deux, sécurité. Papa, au niveau de ma famille, moi, si bana, pour préparer la film pour les enfants, la film où il y a bien adultes, les alliés. Donc, les enfants pour nos champignons sont à l'aise. Bandeko ya République démocratique du Congo, opportunité oyo ezali ya koratete pona kosunga ba mama na sanza ya avril, centre hospitalier mixte Sibé Congo ekitisi ba prix na yango pona kosunga population ya ekolo Congo démocratique na bokono bozali na yango. Fiche ekomi ya ofele, consultation ekiti na 5000 francs ya pamba. Gynécologie 5000 francs na 3 examens à ofele. Accouchement $25 pour na mutu uyo aboti mwana mwasi. Pe $30 pour na mutu uyo aboti mwana mobile plus circoncision. Opération cas simple nyonso ebandi na $100 ya pamba. Échographie plus radio na $10 ya pamba. Ndeko bino bayebo nyukomi na ba problème ya mabota na baka lokola faiblesse sexuelle, impuissance sexuelle, frigidité et éjaculation précoce. Na hôpital Sibé okozwa solution. Fiche ezali ya ofele, consultation plus 3 examens na 10 000 francs ya pamba. Buyo Kangonga. Biso Sibé Congo pona komona lokumu ya ba mama na biso ya Congo. Tozana eloko akopesa bango te. Yango to fungoli ba porte na biso na ba service na biso nyonso na ba primoko ya se oyo ekokai na bozui ya ba mama na biso nyonso ya Congo. Alors, nakati ya bokono lokola bokono ya misu, bokono ya minu, ba mama baya bakozala satisfait bakozala déçu te. Pona ba mama ya kobota mwasi nyonso oyo kobota na sanza oyo 2 jours okofanda na hôpital na biso ezali ya pamba. Lokola biso ba mama na bengi bino boya sur le terrain. So weka sur le terrain boko vivre makambo ya kitoko. Tote ba prix moko ba ya mukie pona bino. Ngunga ebeti. Tozali na sango ya mawa awa bolanda. Pati Ntumu monteur na Canal King Télévision libota basema libota Ntumu bazali na mawa ya koyebisa baninga pe bayeba na bango liwa ya mbalakata ya papa Noko Koko na kombo ya basema Jean oyo akufaki na date le 14 avril 2018 na Kinshasa. Programme ya matanga ezali boye. Mokolo ya vendredi 20 avril nde bakolongola nzoto mowe na ngonga ya 11h na morgue ya Kasangulu pe bako exposer yango na résidence familiale na bango oyo ezwami na Kinganga numéro 72 bis référence Triangle Campus. Vendredi 20 avril 2018 nde bakolongola nzoto mowe na ngonga ya 11h na morgue ya Kasangulu pe kokende na résidence familiale na bango oyo ezwami na balabala ya Kinganga numéro 72 bis référence Triangle Campus Mongafula na commune ya Makala. Pe samedi 21 avril nde bakokende kokunda nzoto mowe na cimetière ya Mitendi. Tikete communiqué oyo komela ba oyo bayebaki ye. Azalaki na mwana na yalingaki mingi. Kombo na ezaki Re Soleil. Alikaki ete soki akofi. Oliwa eko tatola. Mabota Jean-Marie Kiedi, Valentine Masaka, Maledi, Metena, Nzuzi pe Lutumba François, bazali na mawa ya koyebisa baninga pe bayeba na bango, liwai ya mama pe koko na bango na kombo ya Nkala Elisabeth, oyo awaki wuta le 9 avril 2018 na hôpital Sino Hydro ya komini ya Njili. Sima ya bokono ya tango mokuse, bongo manaka ya matanga ezali boye. Mokolo ya vendredi 20 avril bobimisi ya nzoto ya mowe kosalema bongo na morgue hôpital Sino Hydro ya komini ya Njili pe bakolela matanga na église Kimbangisi ya komini ya Makala oyo ezomi na Veningaba. Référence église catholique ya Sainte Christine. Bokundami kosalema bongo
mokolo ya samedi 21 avril na cimetière ya Mingadi Dui. Tika ete liyebisi oyo ekomela baye nyonso bayebaki mowei pe mabuta oyo nyonso. Na sango oyo nde pesi ndingisanga na bino tokabona na poko ya lelo. Merci na bino baso bozala kiona pona kolanda ba sango na bino ya poko ya lelo pe kimia nkolo mabuta babino.